qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Au Père. Merci, totel mito ya mama sana nzambe, totel to sama pona maloba lelo. Te merci kozali. Loba ponanga. Yesu loba ponanga. Ozo bala nzamba lobela biso na tomba lelo. À travers mon sal na ye, maloba koloba ezala yete mezala. Mulimo nzambe ndezo utiliser. Afeka bibisa maloba ona nuye moka bibisa te. Sambele sikozali. Loba ponanga, Yesu loba ponanga, sakola ponanga yo, Yesu loba ponanga, wete na yeba, liboso na kokende zango lenge nini, tomi lengele, liboso na kokende zango lenge nini. Betela nzambe maboko tango mosala te miliboso bosanga boyebi ememakanga na bakutime bosanga boyebi ememakanga na bilangwa e oh mon peuple pleuri votre reconnaissance oh mon peuple pleuri votre reconnaissance. Oui, le roi des rois, Zambé, Nangoya, Lokumu Kembo, Masanzuli, Ezogo Belepa Nayo. To sanzeli kombo nayo, to kumisio, pozeli Zambé Munene. Munene koleka Zambé. Nakotala te ofe Zambé tika to kumisa yo. Zambé na za kotala ka lokola fleuve lokola océan. Kotala munene na yango. Kotala place fleuve utaka za kotambola. Mais fleuve zo ekitaka kaka boye. Place utaka mayo yo maye silaka te. Place pe mayango kele kokotokone etondaka te. Mais loko ngoni nango ebimisaka mayango pour que ezongi sango lisusu maye leke pa boye impossible ya koyeb. Eloko moko te zalaka. Machine moko te zalaka pour que maya fleuve ezokita wana baya kozongi sango eba disko kokita mais ekitaka ndenge ni silaka te ndenge nini. Ezali bikamwa. Ezali bikamwa. Zama nana za kutalaka sanza epelaka kaka epelaka esilaka te kaka. Oh Jésus. Kotalaka mai banda tumelaka ngo esilaka pe goûter. Ça c'est Jésus. Okoyoka mu pepe ko bime pai boy e uti wapi ezokende wapi okoyeba te. Ozanza mpe munene. Zambe kotala bikamwa kubatka mosalaka. Kotala zambe ndenge oza kolona nguba. Sima mikolo nguba ngo epasuki epoli misime yeko bima bisusi ya yebele. Maji oye utaka wapi ezelika kobele zambe. Toko compare yo na nani? Toko compare yo na mutute. Zambo ezali yo usekisaka. Lazara kufa zamba yo koti abimi na kona. Asa polaki, me asa polaki, bichopo se polaki, zote polaki, me eyaki kosonga lisusu ndenge nini? Te, ozali nzambe. Ozali nzambe tokumbisaka. Ozali nzambe tobelelaka. Ozali nzambe tonda bikamwa. Te Seigneur Jésus. Langwana toza kopeli la kombo na osase epi koloba nzambe kita ta se ipi na EJC. Kita opese biso maloba. Maloba tokoloba na bana na yo. Maloba eko impacte bango. Ndenge yo lubike nzambe yo kopitinda maloba. Maloba ekobikisa bango. Maloba ya lelo ebikisa bana na yo. Pozali nzambe. Yangwana na kombo na yo tozali kopamela. Oyo nyonso to ezali ayo te na kati ya église oyo na kombo na Yesu Kristo. Esprit nyonso tout d'opposition. Esprit ya envoûtement. Esprit ya dilapidation des pensées. Esprit oye membaka ba pensée ya batu musika oleke basa na église.
topameli yango tobebisi yango mpe torendre yango nul et sans effet na kombo na Yesu Kristo. Ozali nzambe munene lokumu nkembo masanzo ezokoka kobela epai na yo na kombo na Yesu Kristo tosambeli bongo amen. Ok bokoki kovanda. La solo to bandi culte ya lelo toko continuer na sujet biso to bandi nango sujet ya alliance. To monaki na bino dernièrement que alliance eza eloko moko basakanaka nango te. To lobaki ka alliance ezali nini? Alliance ezali convention, ezali boyokani. Boyokani na mutu ndenge ezalaka mwasi na mobali bayokani babike bon toyokana tobalana. Tobalana bon donc tobali ni boye alias nanga yango toyoka kangwa wanenge bande kwa bamilo bakalere to benisaka mariage ngai nazana yo tiliwa ngai na ko tromper yo te ngai na ko supporter yo oyo pa azilo lenge mukabi ngai na ko sala boy ngai na yo pantalon na mukaba ngai na yo jusqu'à ce que la mort nous sépare. Et c'est dit engagement. C'est pourquoi alliance c'est dit engagement. Les roko engagement wana ezama sekite papa. Ezama sekite maman. Cause engagement d'engwana te lobby ou ko changer. Te que votre oui soit oui, que votre non soit non. Parce que le reste vient du malin. Ce cause engagement et que si au commun kozongela malobaki wana place wana nde botakaliwa. Tomoni na bino. D'abord comme dans ensemble denga zoki engagement na Abraham. Albi Abraham yakao. Abraham yo awa ozuluka mwana ozana mwana te yaka ngai na kupesa yo bana ebele kutu multitude me yo kupesa nganini Abraham okupesa nganini ozana eloko okupesa ngate me tokosala alliance ngana yo Abraham ngai na kupesa yo bana mokili mobimba non tout ça akupesa yo sikoyo eloko nini okupesa ngai ezali engagement oyo kozo engagement ke yo ngana kozala nzambe na yo le yo okufuka okobela kaka o nzambe na ngai le Dieu d'Abraham kombo na Jésus yo okufuma ke na ngai non seulement ngana kozala nzambe na yo na kozala pe nzambe ya bana na yo parce que yo Abraham so ngana to sala engagement lelo ngana nzambe na kokufa te mais yo d'ici quelque temps okukufa donc engagement na kokoye na mai donc engagement tozo sala ngana yo ezali ezolié yo Abraham ezolié na bana na yo nyonso tu yokobota bango penga ende na kozala nzambe na bango lelo bana wana lelo bakobota bakuluka nzambe mususu te kaka ngande na kozala nzambe na bango bango pelele bakobota bana mususu bakozala kaka ngande nzambe na bango toyokani c'est ça l'alliance bana wana lelo bakobota masima ata après 200 ans soki moko alibike do ngai na lingisi koyo nzambe wana te na kinisa mususu nzamba ko frapper ye même si on kolbe me ngai nazalaki te engagement na Abraham muto azoki me ngai nazalaki te ozalaki ndenge nini parce que l'air Abraham bazo solo na nzambe wana yo ozalaki na mukongo na ye parce que semence ya mobali ezalaka ndenge balobaka na mukongo na ye c'est-à-dire les bazo bela Abraham wana bazo lobela pe ba semence les anakati ba semence wana lere ko yakubima mutu aza déjà na engagement wana asa azoki na Abraham akoloba te ngai nazalaki te ozalaki. C'est pourquoi engagement wana soko ozuango libela. To mona ki ba engagement to yeki komona engagement oyo Josué azwaki na bagabawonite. Abi bagabawonite. Bon, ngai na koboma bino te. Bino pe tozala sikoyo elongo. Toyokani. Basali alliance Josué na bagabawonite. Ngai na kotikala koboma bino te. Mais boy bi histoire to mona ka ngo mercredi. On a beau mercredi. Bayeko Josué ayeko kufa. L'air Josué a kufi, oya a remplacé ye. Roi Saoul, aïsukoyo, a tenir compte alliance wanete ayeko boma banani bagabawonite. Zamba sepelite. Zambe azalaka motoyo a respecta alliance. Même si que alliance au signé na diable. Yo papa, yo maman, au signé alliance na diable. Parce qu'au signé alliance diable wana, zamba za kotala yo. Zamba kulinga o respecta alliance wana. C'est pourquoi comme na mutoko kende et pas ya féticheur. On ngai na lina koma mukonzi, ngai na ina koma DG, ngai na ina koma ministre. OK. Sikoyo okopesa ngani. Bon, ngai na kopesa yo musu akolba na kopesa mwasi nanga. Na kopesa bana nanga mibale.
pour que ngana kuma ministre. Hein? OK. Ti pwana sali bikile kile na eti okumi ministre. Sikoyo okomi sikoyo la kopesa bani sikoyo nganga yebo pesa nga slip ya mwana na yo na bani olobaki parce que okomi ministre to bo mabango. Yo sikoyo binini o te to zelena nu te. Bana wana il faut bakufa. Yo de muto signa ki alliance. Zaba ko sepela kendengo signa ki alliance na te. Même avec le diable, vous respectez ngo. C'est pourquoi bakokufa. Zaba ko intervenir te. Alliance il faut qu'on respecte yango. Donc monaki o signé na o kotimwa si alliance na luboko. Ngai na yo pantalon mukaba ngana yo jusqu'à la mort. Kasi papa ngana yo lubaki ke jusqu'à la mort. Et comme 10 ans après, to comme na bana misato, o comme ko bisanga ke o ngai dalingi lisusu mwasa mi bale ko mone Astrid, to mone Soki Bernadette, ngai boina. To kana ki bongote. Oh te bon, tu vois quoi? Il faut respecter ma kambol batwana. Soko respecter ngote. Maman na telemi abeleli zamba zana yo. Zamba ko frapper yo. To mone ki likambo ya David. L'air sikoyo bitu menani zale koti na mboka. Nana ngo akanga kimbula. Zamba siliki. Zamba eko kangambula. Abi David. Bobumaki baba onet. Ti sikoyo bino bosala nini? Ti bokufuta nyongo. Zamba yemoko abomaki. Alliance, il faut qu'on respecte. Yango tozo continuer. Zalik moi bref aperçu. Na masolo tozalaki nango. Siko toza ko continuer. Kaka na makambo alliance. Papa nakanisi pese biso mukanda ya 2 Samuel 21. 2 Samuel 21, 5 à 7. Bon, il répondit au roi, puisque cet homme nous a consumés et qu'il avait le projet de nous détruire pour nous faire disparaître de tous les territoires. Pour confirmer. Bon, 1 Samuel 18. 1 Samuel 18, Kobanda 1, tout comme nous tient à 3. 1 Samuel 18. 1 Samuel 18. Un Samuel 18. Un Samuel 18, verset 1. David avait achevé de parler à Saoul et dès lors, l'âme de Jonathan fut attachée à l'âme de David. L'âme de Jonathan fut attachée à l'âme de David. Tu continues à expliquer. Et Jonathan l'aima comme son âme. Jonathan a écouté David comme motema. Donc, alinga qui est makasi. Jonathan zanani tozol bango siko. Tu passes na verset 2, 18, 2. Ce même jour, Saoul retint David. Saoul a écouté retenir David et ne le laissa point retourner dans la maison de son père. David a beau sikoyo aya kozonge et pas na bango. Donc, dans le verset 3. Dans le verset 3, Jonathan fit alliance avec David. Bomoni, parce que Jonathan fit alliance avec David parce qu'il l'aimait comme son âme. Voilà. Papa, au côté de verset, on a place on a kolongolangote. Bazol bani nawa Jonathan fit alliance. Aye ko sala alliance. Mobile na mobile, Jonathan fit alliance parce que alliance na moi c'est mobile les alliance to le bagi ke et ko sala entre un homme avec un esprit, entre deux femmes, entre deux hommes. Ah est-ce que Zali Jonathan fit alliance à celle alliance na David parce qu'il l'aimait alinga qui est comme son âme. Donc alinga qui est makasi. David azanan, Jonathan zanan. Donc tu vois que Saoul yende akomaki roi. Saoul yende abomaki banani abomaki ba gabawonit. Mais awa likambozeli boy. Bitumba ya David na Goliath. Babande kolinga nananga kuboma Goliath. Mutumoko te atelemi. Hey, Goliath wana mubinga mobile 3 mètres. Nana yo kotel mandengni okeno kubunda na ye. Batu yonsu bakimi. De David abimi abi ngai fona bunda na ye. Roi Saoul alubi yo kubunda na mutu ana ndengeni. Yo petit boy, yo zana ni mwana okubunda bi te na kubunda. Yo a insisté parce que mutu moko azali kite abi soko kubunda kende no kasi. Le David akeko kubunda na Goliath. Azwipsa Goliath ke yo zoya na ngai na bibundeli na ba épée mais ngai na zoya na Yesu Kristo azana pa na ngai.
bomonaki nde bakendaki bitumbu wana basali David alongoli lance pierre a lancé ebeti nani Goliath awana elongi ekoti na kati ba cerveau akufi lera akufi David sikoya ekozwa epée na ye moko azwi akati ye mutu akati Goliath mutu ameme mutu wana ti epa ya roi Saul Goliath abando kutungisa bino mutu na ye yango roi kamwe roi Saul akamwa David yo obomi moto ya obomi ye mutu yango okay lera komidengo wana sikoyo lera kome pa da roi Saul azalaki na mwana ne ya mobali ya liboso ene comme nende Jonathan atali abi message pas possible monsieur ya abomi Goliath obiso nyo surtout tokimaki ya de sikoyo Jonathan sikoyo mwana ya Saul wana aye kolinga David makasi de sikoyo bomonika lobe balwike baye kosala ne alliance abi papa denge makobomi mutoyo ozaka kana nzambe soki mutazana nzambe te akosala makambo te Jonathan sikoyo mwana ya Saul wana abandi kolinga makasi de basali ne alliance kosala alliance na mutu zali nini basali alliance babino ngai na lingi yo mingi makasi ngai na kobatela yo pe obatela ngai ça va basali alliance ndenge wana alliance wana sikoyo zo permettre sikoyo Jonathan abande sikoyo ko linga Jonathan pe ko protéger Jonathan ko linga David pe ko projet ko bundela ye spirituellement même pas babotine ko bundele vraiment bitumba nyoso tout zo mona ndenge ni na salaki. C'est ça alliance bango basalaki na nani. Jonathan bani kotala amoni David so batinde bitumba akokende kaka aye na victoire. Bakokende pa boy ake aye na victoire. Bitumba nyoso tout David aso gagner. Jonathan atali abi yo denga na sa komona. Zamba kotombola yo okokoma roi. Rien qu'à partir de acte, David a banni ko sala na talabi non yo kokoma roi. De salmi que David signani Jonathan skoyo abadi kolinge makasi parce qu'il beki tatoyo akoma roi. Mais nyoso wana esepeleki skoyo papa na yete roi Saul te parce que roi Saul ya bani ko préparer que moi na nende abima roi parce qu'il y a ndazaki roi. Moi na liboso Jonathan. Ya azo préparer que moi na ne Jonathan lera kozalate moi na koma roi. Ce qu'il y a moni siko que David zamba zo sala na ye David nende akoma roi avant moi na ye. De ce koyo abandi ce koyo kubundisa David. Abandi kubundisa David. Papa pese biso 1 Samuel 19. 1 Samuel 19 tokende de 1 à 6. 1 Samuel 19 1 à 6. Oui, 1 Samuel 19 de 1 à 6. Saül parla à Jonathan, son fils, et à tous ses serviteurs de faire mourir David. Balubinin, papa na abandeki ko yebisa sikoyo, papa na roi Saül, de sikoyo azubisa batu sur la vie bon, to sala tout toboma David. Bozoyoka. Amen. Baboma David, to continuer. Mais Jonathan, fils de Saül, qui avait une grande affection pour David, l'en informant et lui dit: Boyoki, Jonathan siko bazol bake. Jonathan azaleki na affection makasi. Et pas nani et pas Jonathan. De sikoyo aketi et pas David ko ibisaye. To continuer. L'en informant et lui dit: Saül, mon père, cherche à te faire mourir. Hey! Botala mwana Jonathan, mwana ya roi. Oyo kutura asolinga ayana aso kimukonzi. Akesi ko trahir papa na ye. Suite à l'alliance, soko sali alliance na mutu défendre ye. Talandenge siko Jonathan azoke ko ibisa David. Papa nangai alingi abomayo. Ake ko trahir papa na ye. Suite à nini ya alliance. Soko sali alliance na mutu, il faut oiba ko compléter alliance wana. Tokay papa. Sois donc sur tes gardes demain matin, reste dans un lieu retiré et cache-toi. Albi David, lobby, sala, cache-toi. Kendo bombana. Sinon tes papa azolin kobomayon. Tokay. Je sortirai et je me tiendrai à côté de mon père dans le champ où tu seras. Ndakobima na kuzala pembeni ya papa place yo kozala wana. Je parlerai de toi à mon père. Je verrai ce qu'il dira et je te le rapporterai. Albi yo bombana
nganda kokende siko koyebisa papa makambo na yo yo kobima nanu te siko le na koyebisa papa makambo na ye na okoloka sikoyo eloko nini akoyebisanga. Jonathan parla favorablement de David à Saoul, son père. Bozoka, Jonathan sikoyo ake koloba favorablement ake ko défendre sikoyo Jonathan et pas nani ake ko défendre David et pas ya papa na ye. Yemoko Jonathan ake papa na ye ko défendre David. Que le roi, dit-il, ne commette pas un péché à l'égard de son serviteur David. Voilà. Jonathan zobi c'est ce que papa na ye. Ah, papa nangaye. Kosala erreur te, kosala lisumu te. Likolo David, olingo bomé pona nini, kosala bongo te papa. Jonathan azali ko défendre David. À la suite, il y a alliance basal kina David. OK. Il dit, ne commette pas un péché à l'égard de son serviteur David, car il n'en a point commis envers toi. Mais David a salué nini. David pona nini. Au contraire, il a agi pour ton bien. Au contraire, David oyo abomeli yo Goliath. Goliath oyo abandaki kokim se biso nyoso awa. David a ko boma Goliath. Place biso tindake azo gagner bitombe. Siko yo lingo boma ye pona nini. Il a exposé sa vie. Il a tué les Philistins et l'Éternel a opéré une grande délivrance pour tout Israël. Yangoyo, David oyo ake ko Philistin de Goliath wana. Ake ko bombe siko Philistin. Pardon. Donc a délivré Israël mobimba. Kaka tatoyo a délivré bisonyo tout parce qu'ake ko boma Philistin wana Goliath. OK? Tu l'as vu et tu t'en es réjoui. Omonaki yango osepelaki yo roi osepelaki lelo ngeke bamumbi Goliath osepelaki yo moko roi obinawa obini mutu ashawa obini yo moko roi. Pourquoi? Parce que David ndé abomaki Goliath. Pourquoi pécherais-tu contre le sang innocent? Pourquoi makela innocent olingo oboma ye pona nini? Wana Jonathan zo défendre David à la suite ya nini alliance basiaki na David. Et ferais-tu sans raison mourir David? Sans raison olingo oboma ye kaka pona pamba. Saoul écouta la voix de Jonathan et il jura, disant, l'Éternel est vivant, David ne mourra pas. Sikoyo, roi yako ibisabi bon ça va na yokiyo, zambazali likolo David akukufa te. Lokuta, bokomone ke malgré malobo ya lubekwana a continuer lisusu ko sala nini po abomaye. Yes. Eloko ni nango esengeli boye ba mama na batata, ezali boye. Soki David a ki bitumba ezali pona nini bamoni ndenga a exceller bamoni ndenga abomi Goliath bamoni ndenge azwi sikoyo réputation esali sikoyo papa ne motema likunya desko akusala nini aluka moye abomaye mokilango ezakaka boye boyo kanga malamu mokili ezakaka boye dengo ozali wana ozali na eloko te ovandi boye musala te okende boye osenga ta 1000 francs pour na transport pas boye okende osenga pas boye oya kukipe yo asate mais mukolo bakomona asali nini te tomonaki asali concours kuna akomi kosala na Vodacom yango akomi kolata ba jeep kitoko akomi ba costume kitoko akomi boye yi ata zo tambola boye pambo yi takuti na akomi ko tambola asala fier osali no fierté ndeko banoko tambola ndeko banoko tambola na kala awa sikoyo lelo okomi o changer peu de marche te o banoko marcher kaka boye bandakala parce que bayibi ko sana lelo te bazo kipengo te kaka de marche wano changer te mais lelo ko koma sikoyo roba kitoko lati suki kitoko ba kabalo ya $200 na moboko ozo tambola kaka de marche wana babi akomi ko denda o denda kite mais loko ni no bimso bitumbo yo bozio ozio ko changer o changer bo changer kaka ba na mina bakufa tokolanda bango te boyibi ba enemi na yo ndeko moko boya ibisaka ngabi ba enemi na kutu bakufa te bamona ndenge ni na kupumba obi zamba zolo banini zamba zolo ke yaka fanda na droite na ngaye tu verras je vais faire tes ennemis tes marchepieds c'est-à-dire place ba enemi no bakozala wana o banda ko nyata bango ozo mata likolo bongo sikoyo soki yo bomi ennemi sikoyo okoyako ko nyatela nani bomba ni likolo ennemi fanda okomana ndenge na komata
bazandengo wana c'est ça la vie. Parfois zo tanga na yo bazo kipete. Mukolo bakoyoka ke asilisi collation de grade comme lobi. Asisa kasi bon misale zate akusisa kaka pam. Mais est-ce qu'il t'a dit yo to pesa ka batu misala? Tika asilisi na ye azu diplôme na asepelate. Mukili eza mabe. Mukili oyo eza mabe baza mabe. Namoni eloko ne salaka nga pasi. Bande komi balé ya basi bazo tambola. Bazali ki ba mi ba camarade. C'est pourquoi ensemble bazo lobake ne fait confiance à personne. Malheur à celui qui se confie à un homme. Bazo tambola ba mi balé ba yo kana kamalam. Mais zamba sepeli moko ayo kozwa fiancé. Fiancé pe ya sûr ya atali pe mobela muninga bi. Non, un jeune garçon vraiment à venir tout ça bien. Botala kaka bande ko ler bazali ki mi balé. Bon, babane ko be bimana ndenge da bango basiki ba camarade, parfois ma camarade bango ya kinseki, parfois ya ba chéri ya pembeni wana. Ler sikoyo muninga na ye kozwa fiancé, makambo comme kito okende ko lobi kozala prédote, tozana projet boy na boye d'ici juillet tozo balana. Wana sikoyo ayoki motema likunya. Sikoyo azo bal. Ya. Bakopwatu munaye. Comme Aïba qui secret, parce que c'est les camarades naïba, Manaï Kobima, Aïba qui déjà que Bambalene à Kala, Banina Kon. Botalande comme moi, Swana, Longola, Siko, Kozaba Kamunyo Swana, parfois, ba photo Banay Kokangana Kalawana, Naba WhatsApp, tout ça, Zelkinango, Zobilo Kwana, Kende, au Pesa Usko, Mobali, naï fiancé Wana, pour que Aboyaye. Bon, moni, et le Koni ne l'ouclé Bitumbo, parce que Alingi a changé statut naïe. Alinga lunga sasté à célibataire comme marié et pessi motema likunya yendigira kende konene atika la biso tutika la ndenge moko c'est ça mokili oyo lero zo mata combattre mbala moko boye likunya komi babandi siko kulukelo yo makambo ke akufa akendete. C'est ça le monde. C'est ça le monde. Mais biso tozolo ba ke biso bana ensemble tozaka ka mutu likolo tokolonga sokolonga. Oui, Jésus, lorsque il a décidé que Jésus va mourir, il a à la suite à l'air à la moustaki Lazare. Parce que les bosso, Jésus a banni le moustabatou, a banni que ça le babika mon et ban. Mais moukoloaki qu'on a moussa Lazare, Lazare a la mouki 4 jours après, sangwe tamboli moukil mobim. Oui, Jésus a la moussi Lazare. Batoy pourquoi ne pas se réunir babi moutoyo. Akokoma tellement populaire que ceux qui ba élection monsieur Seyao ceux qui bien posé candidature à collègue botana so la monsieur bibem tete avant ce que toko mata ba élection to sala nini to bomaye. C'est comme ça que ba yeko se réunir ba Pilate ba notre pour ba yeko sala décision que ba bomaye. Pourquoi? Parce que ba monique popularité ko makasi akomi ko tumba makasi abi oya tumba makasi boyen biso to zanga eloko akoloba. C'est ça. Aux alliés jeunes, aux alliés commandants ko exceller. Même la Bible dit on vous fera la guerre. Mais on ne vous vaincra pas. Mais pour que vous vaincre binoté, il faut que ça n'aille. Boité. Tu peux te lancer à ma boque. Boyé va faire les sous. Bon, moni tu ko tangawa Jonathan le dit David, zala na no musika. Le luna ko solo la na papa. Na oka degni ni ya koloba. Soki a lobby simande skoyo na ko bengisa yo. Pourquoi Jonathan a dit David que David zalana na musika? Ennemi ba viva kana ete bandeko. Muto asa ennemi, obi ke muto asa ennemi. Ko za la proche na ete. Ennemi na ibisa ka loko yo. Po muto acha au poison, il faut ça la pembeni na yo. Esa boete. Mais soko obi ke muto asa ennemi. Pourquoi yo kolingo za la pembeni na ote na ko za la prudente? La prudence ndé azala musika yo zala musika. Koningate ozala pembe na wote na kozala prudente. La prudence veut que yo ozala loin, yo pose à la loin. Koningate osala mutu mabe. Eza bien té. Denge raso la bande yo kosala contre David, eza bien té. Pourquoi? Parce que justice ya Nzambe ezalaka. Et la question de justice ensemble. Na bisaka bino makambongo aw. Justice ensemble ezeli boy. Yo OK osali mutu mabe lelo. Tout le banano exemple. Ok, ndenge to bakange bana mwasi moko to yoka to monda kango na ba Facebook azu poison acheli moninga ne
akufi kaka pona zu tolanda kanga bileka kya na Facebook baye ko kanga ye puna nini usali boya pamba kaka explique ko sakingai même soki bakanga kayete justice en Zambé zamba kovanger parce que muto babu mwana azali mwana Zambé zaboite zamba komona zamba kovanger c'est-à-dire que yo ko sala mutu mabe ndeko papa yo ako sala ndeko yo mabe mabe andenge nini tokolo par exemple ndeko asilisi na ye azana diplôme na ye ndeko ya mwene que non ya azana diplôme te ndeko azalaki na ba dossier na ye pa moko boye a déposer wa ake kusala ma course moko boye ndeko ya yoki kanda diplôme ngo yango donc baseleka ka 18 ans anniversaire pona oyo azu yango toloba apasuli ngo ake abwaki de kwa ya bandi koluka diplôme mais diplôme eza wapi nasalaki nango abandi koluka zo mona ngote aibika wana sa miste na ye atuni miste mona ite na mona ngote bon abi ça va na ok na université basala nga duplicata mususu ye comme sa miste na ye akusale mabete akangile pe kandate abika ya kogi bangote mais nzamba ibika yende mutu apasuli yango Zambé a pénalisé ye. Même ce qui est a sali mabete parce qu'il y a beaucoup de que ça y est. Mais Zambé na bolingo na ye, Zambé denga zalaka justice na ye a ko frapper ndeko. Na makamuso a ko frapper. C'est ça justice en Zambé. Justice en Zambé ça kana kwangite boyeba ke Zambé azali muta justice. Justice en Zambé ezalaka bandeko ezalaka. Il faut ko keba na justice en Zambé. Zambé lingi ko fandi na mutu bolingani na mutu bovandi surtout okoko yina mutu te eloko babenga koyina ndezamba aboyango makasi omoni papa pesana no 1 Jean 2:9 1 Jean 2:9 papa tanga 1 Jean 2:9 et 9 ouais. C'est lui qui dit qu'il est dans la lumière. C'est lui qui est. Oui. C'est lui qui dit qu'il est dans la lumière, oui, et qu'il est son frère et encore dans les ténèbres. C'est lui qui aime son frère demeure dans la lumière et aucune occasion de chute n'est en lui. Donc, oyaza koyina mundekonaye ayebake azana dans les ténèbres, azana muta satana. C'est quoi 4:20? Tanga toujours 1 Jean 4:20. 1 Jean 4:20. 1 Jean 4:20. Nous lisons au nom de Jésus. Si quelqu'un dit j'aime Dieu et qu'il haïsse son frère, c'est un menteur. Soki mutu azolobake ngana linga kanzamba. Mais kaza koyina ndeko naye, zababike c'est un menteur. Asa mutu alokuta. Amen. Continuez. Car celui qui n'aime pas son frère qu'il voit, comment peut-il aimer Dieu qu'il ne voit pas? Yo comment muto yo zo mona na misu na yo frère na yo olubike ozo linga ite comment yo okoya kolinga nzambe oyo mona kana misu te. Amen. Ndeko na yo zo mona na misu nzambe zo mona na misu te mais bandana no kolinga muto zo mona na misu lesko yo oya kolinga nzambe. C'est pourquoi nzambe albi comment muto zo mona na misu ozo linga ite yo olubake oya kolinga muto oyo mona kana misu te. Amen. Or, ce qu'on souligne mutu, ce que vous avez na mutu malamu, et le kisi que bolamu ya mutuana, okoya ko bénéficier ko na faveur ya bolamu na mutuana. Obini mukanda ya 1 Corinthiens papa, passer 1 Corinthiens 12:26. Mukanda 1 Corinthiens 12:26 zolo baboy. Tout le monde a par exemple là on a vie. Okomona famille moko boye, 1 Corinthiens 12, 1 Corinthiens 12 et puis 26. Et si un membre souffre, tous les membres souffrent avec lui. Amen. Si un membre souffre, tout le corps souffre avec lui. À supposer que Moutazali n'a pas na moussap. Est-ce que les autres ont vu ça à l'aise? Non. Si un membre souffre, tout le corps souffre avec lui. Ce qui membre moko est bien, c'est que les autres vous allez bien. Beaucoup mona elu na ngina lo basikoyo. Na famille moko, au moins que na famille à papa oyo, bobi boxer oyo champion du monde ya Paul Louane. Mwana na bango. Boko mwana ke batu yusu ba ko respecter famille wa nabi bokeba la famille de bango basaka na boxer moko champion du monde. Eza boité. Batu yusu ba ko banga ba membre de famille même ba o baza na boxer te même ba o baza handicapé ba ko banga ba bi keba baza na boxer na kati na bango ba ko ya kuboma yo.
Mutu moko kaka nde asa boxeur mais lokumu comme na famille mobimba. C'est ça non? Ata tout banane famille net pas fiya ba konzi. Famille est la première ministre, est la présidente de la République. Mais pourtant mutu moko na famille nde siko lokumu ne apesi batu nyonso tu wana. De la même manière, mutu moko akoza na makamoko ya mabe, bakoloba ke keba famille wana esaka ba miyibi. Pourquoi? Parce que mutu moko asa moyibi, bazo kanisa batu nyonso tu bakoma pe ba miyibi. Donc, c'est ce que dit la parole de Dieu dans 1 Corinthiens 20-26. Alors, et donc, on dit qu'il faut retenir, ne fût-ce que la première partie, avant de passer à la deuxième partie. Et c'est ce d'abord que, justice à Zambe et Salak. Justice à Zambe, en gros, Salak, Soki, Yozo Salamutumabe, attaque yo, ou intervenir, Zamba ko frappé yo. Nabi ka moko boyelinga na esprit, nabi famille moko eza na région moko wana, na koloba région wana te. Famille wana ezalaki na bana basi à peu près 4. Ya mikolo déjà même âge. Maman wana ezalaki na bana ne misatu ya yemoko. Mais mwana mususu azalaki wana mwana yaya na ye. Ya mwasi me bazo vendre secondaire moko. Azalaki na bana ne misatu ya basi. Mais une autre fille azalaki mwana yaya na ndenge mutalaka na ke ko vendre pa mama kulutu avant de payer pa na ye. Mais botala sikoyo. So to kombi même pas hier examen te. Na tongo boy. Okomona bana nemisa twana balali mama kolonda kwana akolemisa kaka mwana yaya na ye. Yo tisko salal. Kendo kombolo lopango kendo sala boy o salati. Wana siko akolobanini atosit akolamuka ke kaka boy abandi ko kombolo lopango mobimba. Bana de moko bafandi. Asali makamu nenyo sutwana ti asoklina basali bo wana bakolamuka kaka ba princesse basaliti ba melina bango. Okomona lera examen. Alors que bana nyosu il faut batanga. Okomona bana nemisa to wana bazotanga. Mususu wana soki likambo ezali. Yo Marguerite kende pai boy, sale pai boy, kendo lamba. Alors que bango nyosu bazana e kolu moko bango nyosu bazeze examen lobby. Mais bana na ende azolba ke batanga mususu wana nde bazotinda ye. Nyosu wana ba mama busala kango zamba zotala. Mais kotala ya nzambe ezeli ke l'air siko mwana mwasi wana o bazotinda tinda wana. Kotinda bazotinda wana. Kosala ozo sel misala wana azu expertise ya mwasi andako. Akomi kolamba malamu, akomi kosala biloko nyoso malamu. Parce que kotinda bazotinda wana il s'affermit na kosala misala. À tel point que yekutunde aiki kobala. Pourquoi batu be komunika te mwana mwasi wana asala comme sala malamu asa vraiment likolo mingi. Par après, lesko be kosala examen d'état, azaleki la seule ya cause examen d'état. Bana ne mususa mabanya su banyosu to bazu zéro bazu ki diplôme te. Bomone justice ensemble. Justice ensemble. Nana sali makambo oyo nzambe. Nzamba zotala bi mamoyo pona nini boy. Bawo bazo baoyo bazo tangate pourquoi non ba oyo ozo taxi baoyo bazo kusali misala te parce que baza bana na yo batanga ba examen o wana parce que c'est mwana yaya na yo yango wana za kotinda ye zamba bi bon ça va o batinda ke wana zamba pesi mayel azu diplôme d'état baoyo mususu wana bafandi bazu pe diplôme d'état te. C'est ça la justice de Dieu. Ko sala mutuli kambote yo talaka ke bon écoute pas na ye donc akosala ngai eloko te mais ya akosala yo eloko te parce que ça na makasi te mais oyo azali tata na ye yenda akosala eloko. C'est ça la justice de Dieu. Justice de Dieu mususu ezali makambo esalamaki Judas. Judas nazolba Judas Iscariot te nazolba Judas mwana ya Jacob. Jacob azalaki na bana na ye 12. Boy bana Jacob 12. Ya liboso komone nani? Ruben. Biloko mike boy. Israël, le 12 tribus d'Israël. Mwana liboso komone nani? Ruben quand même. Yami balé Simeon. Yami balé Simeon. Yami Satu Lévi. Yami ne Judas. Bon, tout ce qu'on a nous on a parce que nous avons balé Judas. Papa, pèse biso Genèse 38. Donc pendant de 1 jusqu'à 30, tu y a place de Kusukawan.
Bon, mon la justice, il y a Nzambe ndenge salak. Parce que nous parlons de la justice de Dieu. Zamba vanjaka. Zamba vanjaka. Tokene mukanda na Genèse 38. Genèse 38, nous lisons le verset 1. Verset 1. En ces temps-là, Judas s'éloigna de ses frères et se retira vers un homme d'Adoulam, nommé Ira. Voilà. Là, Judas vit la fille d'un Cananéen nommé Shua. Il la prit pour femme et alla vers elle. Voilà. Balubini niawa. Papa tokenda verset par verset. Oui. Judas wana oba utikolobawo. Mwana 4e enfant ya nani ya Israël. Judas salinin balubi ka keti na kana ayoko mona mwasi moko Cananéen ayoko bala ye siko Bible zolobi nini ayoko bimana ye. Donc Judas ko abali mwasi. Les abali mwasi ayeko bimana mwasi wana. Papa tokei. Elle devint enceinte et enfantant un fils qu'elle appela Er. Ayeko bala mwasi les bazali mwana aswana ayeko beta mwana bayibuta mwana liboso ya mobali kombo na ye Er. OK? Elle devint encore enceinte Ayeko zozemi ya mibale aboti. et enfantant un fils qu'elle appela Onan. Ayeko bota mwana mibale kombo na ye Onan. Elle enfanta de nouveau un fils Ayeko bota mwana misatu qu'elle appela Sheila. kombo na ye Shela. Judas était zip quand elle l'enfanta. Judas Était zip quand elle l'enfanta. OK. Boyoki awo bazolo banini Judas wana 4e enfant ya Jacob. Ayeko bala mwasi Cananéen bayeko bota bana misatu. Boyoka ngo malamu, bochi attention. Mwana liboso kombo ne Er. Ya mibali ya mibali kombo ne Onan, ya misatu kombo ne Shela. To continue papa. Judas prit pour Er son premier-né une femme nommée Tamar. Judas sikoyo. Mwana nde ya mobali ya liboso Er ayeko zwele mwasi kombo ne nani Tamar. Balubi nini? Balubi Judas ayeko zwele mwasi kombo ne Tamar. Na tsene na no place to na chana mo point. Balubi te ke Er akekuluka mwasi. Balubi ke tatane azwelie mwasi. Bomuni nakala papa bayibaki makambo ya basi mwasi mwana ko resir vie soka resir pe na mwasi. Okoko uzwa mwasi na ndenge na yo soki aza mwasi abite o eshwe pe na vie. Mais abazolo bake je nani Judas akekosala nini azweli mwasi ne ere mwasi azweli mobali na ere mwasi comme nani Tamar. Côté wana to développer mon côté mususu. To continuer. Ah et bien me connais sikoy. Ah Genèse 38 ah toza ah obusinin toza na Genèse 38 verset 7. de 1 à tout comme na verset 7. Genèse 38. Toza na Genèse 38. Papa, to continuer na biso. Er, premier-né de Judas, était méchant aux yeux de l'Éternel. Boyoka. Bandele place wana. Er, premier-né de Judas, était méchant aux yeux de l'Éternel. Zamba azolba ke mwana liboso ya Judas wana kombo ne ere azalaki méchant aux yeux de l'Éternel. Et puis et l'Éternel les fait mourir. Hey, bandele lisusu. Er, premier-né de Judas, était méchant aux yeux de l'Éternel et l'Éternel les fit mourir. Nanango bomi erwana. Zamba yemoko. Oui. Bomoni bauto balbakayo ndenge nini yo pasteur ozobaka mutu ana kufa. Ngai pasteur azolba kufa mais Zamba yemoko azolba ke mwana liboso ya Judas kombo ne er. Zamba tali amoni ke non ah mutonga sa méchant boye. Bible azolba ke l'Éternel le fait mourir. À cause le méchant ndenge nini? Comme par exemple azo temple na ye erwana vandi ata awa azana mapata mi balemi sato azolia amoni ndeko moko abi ah papa j'ai faim tu peux me donner non na boy je ne te donne pas et puis par après azo yango aboki na poubelle ah Zamba tala bi mais c'est pas possible yo aussi otondi map oyo ndeko ateli mwana kabela tali palia oboyi siko yo zo yango oboki yango na poubelle et ça méchante ba comportement modèle wana de ce que Zamba lui que est qui méchant devant l'Éternel et l'Éternel est abomié l'Éternel abomié wana abomié ndenini l'Éternel akolo que bon abima boye atinde ke na mutu ka kufa boko mona kaka mutu akufi ote atambole ki mabe peut-être amona ki mutu kate yango inyataki akufite Nzambe mutu abomié mais Zamba zala ki sima ya liwaya wana papa tokei
Verset 8. Ouais. Alors Judas dit à Onan, va vers la femme de ton frère, prends-la comme beau-frère et suscite une postérité à ton frère. Voilà. Sikoyo. Babutaki nanu te na Tamar. Qu'est-ce qui se passe? Zamba sepilité na habité. Oyo mobali nini boye, asa méchant boy, abomiye. Moi si atikali Tamar. Nakalezela ki boy. Soki moi si nanu abotite, asa nanu jeune. Biloko ane salam ketile lo na ba village. Asa nanu jeune. Soki azali na leki ya mobali, eka mobali tsukoyo wana akozo sikoyo mwasi wana, babotane bana. Bana bakobota wana, bakozala bana ya mobali wana te, bakozala kombo ya mobali ya kufi wana. C'est pourquoi ensemble alubi que bon, yo, mwana mibale kombo na ye Onan. Kende sikoyo zwa Tamar. Oyo atikali veuve parce que yaya no akufaki. Zwa ye bobotane bana. Comme ça bana wana kombo ya yaya na yo esila te parce que era kei atiki mwana te. Mais so siko bobotine mwana, bana wasiko bakumaka bazali bana ya Papa, tu continues. Onan, sachant que cette postérité ne sera pas à lui, il s'essuya à terre lorsqu'il allait vers la femme de son frère, afin de ne pas donner de postérité à son frère. Bozoyo kawa, une deuxième méchanceté. Botalande komobali oyo. Baby c'est que zosko yo Tamar, moi si ya grand frère na yo, bobi manaye, l'aide beaucoup botane bana, banwana, basa la bana ya grand frère na yo. Bon, bolimbi ça pour na langage yango, mais ezali Bible mutezolo bango, ezali sengeli moya ko lubango trema ezali te. Ce quoi bazolo ba ke ndeko oyo, on a l'air pas azubi mana Tamar. Azubi mana Tamar pour que après c'est zemi. Zemi skoyo et puis melokola mwasi ya bana ya ndeko no ya kufi. Ye moko mwana mibale wana zolo te. Soki na bimina ye. Aboti bana wana bakozala kombo nanga te bakozala kombo ya grand frère. Na boyi nanga na botana ye. Soko Bible zolo bake il s'essuyait à terre. C'est-à-dire l'air bazobi msko na mwaswana. L'air siko semence zoya pour appeler sa mwaswana azoboa ka semence wana libanda. C'est ça, il s'essuyait à terre lorsqu'il allait avec la femme. Lorsqu'azo kenana mwaswana de son frère semence wana oli atikango et pas ya maman azo zwango sikoyo azoboa kango na se les rezobima. C'est ça, il s'essuyait à terre lorsqu'il allait vers sa femme de terre afin de ne pas donner de prospérité. Pour dire que ceux qui na tie semence na kati ya mwasoyo akoya kuzwazemi. Alors alingite mwaswana azwazemi afin de ne pas donner la prospérité. C'est-à-dire que les wana azozo semence wana les réseaux ya azo yoka kezoya azwango sikoyo azobwa kango libanda. Bota la méchanceté ya tatoi. Alors que mibeke zo lubake ndeko no akufi zwa mwana na ye. Zwa mwasi na yo atikali bobima na ye comme ça mwana akubota wana alata kombo ya grand frère na ye ya aboyi. Azui mwasi azo sepele kubima na ye mais l'air semence zoya azo tirango na se. Papa tokei. Ce qu'il faisait déplut à l'Éternel qui le fit aussi mourir. Boyoki, ce qu'il fait déplut à l'Éternel. Azo sala makambo batu bayi bakete nzamba sala nzamba monaka. Binu makambo sala na kiswe kwana na butu. Ozo sala ngoyo moko ozo kense nzamba sate. Ozo monaka bazo lwake, ce qu'il faisait déplut à l'Éternel. Zamba sepele ki nangote. Les basala ki mibale. Bazo kanisaka l'air bazami bale wana. Les raza kobimana mwasi wana Tamar azo kaniseke nzamba sate les razo zo semence azo bwa kangu libando wana azo kaniseke nzambe azate mais nzamba sali je connais tout bandeko nzamba za kotal makambu ndeko ya zo sala nzamba zo libeke apese postérité parce que nzambe mutabuma ki mwana liboso alingi sikoyo abotane mwana wana sikoyo ala takumbu ya botala tatoyo ye azo zo siko semence azo bwa kangu na bebele Bible zo libeke l'Éternel azo mona makambu nyusto wana Zamba pe asipili na ngote. Zamba salini, il le fait mourir. Abombi yepe. Bozo mwana maka bosala na kiswek. Zamba ebite. Zamba zo salina wa azako venger moi swana Tamar. Azako venger ye. Tamar azo zela zo zemezo yate. Pourquoi? Parce que tato yo oli atika semence qu'on azo boka ngoli bana. Mais akoza zemi ndengeni zeme utaka na semence. Papa azo semence azo boka libanda. Zamba asipili na ngote. Zamba venger Tamar. Pourquoi Zamba bomi tato yo? A venger Tamar. Tamar a zozozem te likola papoy.
C'est ça la vengeance de Dieu. Zamba vengeaka. Kokanisa te ke bon, muta sali o mabe, ata o répéter ete, zamba sali a venger yo. Amen. Papa tokei. Alors Judas dit à Tamar, sa belle-fille, demeure veuve dans la maison de ton père, jusqu'à ce que Sheila, mon fils, soit grand. Il parlait ainsi dans la crainte que Sheila ne mourût comme ses frères. Ah. Awa sikoyo, abotaki bana misato. Ya liboso, zamba bomiye. Ya mibale, zamba bomiye. Sikoyo, atikali sikoyo na mwana ya misato ya mobile. Azalaki nanu muke. Sikoyo papa Judas, azolo baboye. Bon Tamar, yo problème ezate, kende fanda na yo. L'air mwana ya kokola, tokuza yo okuze pe lisusu. Mais azolo bandengo wana mena motema, alingite. Azo kanisa ke mwana liboso akufi ya mibala akufi na kopesa lisusu ya misato azo kosa bino fanda mwana zanana muke lera kokola tokopesa yoyo ya kobala ye kende zonge pana bino kendo fanda mais tokomona makamodi no kusuka papa toke mwa na lumbango. Les jours s'écoulèrent. Tamar s'en alla et elle habita dans la maison de son père. Les jours s'écoulèrent et la fille de Shua, femme de Judas, mourut. Lorsque Judas fut consolé, il monta à Timna, vers ceux qui tondaient ses brebis, lui et son ami Ira d'Adulamite. Okay. On en informa Tamar et on lui dit, voici ton beau-père qui monte à Timna pour tordre ses brebis. Papa, zéro continuer. Awa sikoyo, moi si sikoyo ya Judas akufi. Donc maman ya bana wana misato wana maman na bango akufi. Judas asali matanga titi esili. Le matanga esili sikoyo, Judas sikoyo azomata sikoyo na Timna, eza na Tima, eza ville moko boy. Sikoyo le razo kene na ville wana akolekana, soki mutazo longa ao par exemple, kwa kende Kingasani, okolekana na Victoire. Sikoyo ba informer Tamar axili kota Victoire. Babi c'est Tamar, bokilo na yo Judas, aza kolongwa kuna, aza ko traverser Victoire, azo kene na Kingasani. Pona ko tondre ba brebi. Tamar ukindengwa. Tamar azeli mwasi ya oyo akufaki. Aye kozwa mwasi mwana mubala mibale. Mwana mibale pe akufi. Siko Tamar azozela ba pese mwana misato ya mubale pour que abimana ye pe abota. Papa na ye azoli kopesa mwana wana te. Or mwana sa kolaki. Ya misato wana ifali apesa wana. Asa kolaka kumungi deja na âge ke azwa Tamar. Mais Tamar ko azozela papa ne apesa mwana wana. Papa na azoli ngate. Zambe pe asa kotala. Zambe asa kotala volonté ya Tamar. Ke alingi abota ba pesa mwana ya misato ya mobali. Mais tata ya mwasi wana Judas tata na ye azoli kopesa te. Justice ensemble bande ko ezalaka. Zambo ya prafaki mwana liboso parce qu'il était méchant. Zambo a frappé moi na mi balé. Pourquoi? Parce que abanoko se suit par terre. Zambo a discoyo azo intervenir encore pour na moi na misato. Boyo kali solo. Sikoyo tata wane sikoyo azo kende siko traverser pour ka kende kuna. Tamar na zele sikoyo azo zelaye. Papa tokei. On en informa Tamar et on lui dit, voici ton beau-père qui monte à Timna pour tordre ses brebis. Alors elle ôta ses habits de veuve. Elle se couvrit d'un voile et s'enveloppa, et elle s'assit à l'entrée de Naïm sur les chemins de Timna. Car elle voyait que Sheila était devenue grand et qu'elle ne lui était point donnée pour femme. Voilà. Tamar se quoi talabi Sheila mwana misato asa komi mukolo. Oliba pesa ngaye bazo pesa ngaye te. Tamar asali nini bandeko? Tamar azuko ba lui kalongri bilamba ne ya veuve parce que mobile ne akufaki alati bilamba veuve bo mona ka ba veuve balati bilamba noir tout ça pona la kiske azam tamatanga alongri bilamba nyo stwana. Tamar akoti na salle de bain asali beauté. Tamar azuki rouge à lèvres. Tamar azuki ba fond de teint ache fond de teint. Tamar ache kabelo ache kabelo azu kamwa miniji palati azu. Donc Tamar vraiment a changé quoi. Longi bilamba veuve a commis vraiment une jeune fille à kitoko. Encore dans moi c'est kitoko. Ti esili a longi sikoyo a quel côté a kangi moi elongi pour que papa ni wana a reconnaître yete. Papa tokei.
Judas la vit et l'a pris pour une prostituée. Judas aye kotala lela zeki wana azokende. Oli okende ne zelene polele. Atala moni mwasi moko kama jipne awa tout ça. Balubi ke azue lokola ndumba lokola prostituée parce qu'elle avait couvert son visage. Donc Tamar a kanke ki visage na ye. Judas atali akaniske azamwasi ndumba. Tokei. Il aborda sur le chemin et dit: laisse-moi aller vers toi, car il ne connut pas que c'était sa belle-fille. Elle dit: que me donneras-tu pour venir vers moi? Il répondit: je t'enverrai un chevreau de mon troupeau. Elle dit: me donneras-tu un gage jusqu'à ce que tu l'envoies? Il répondit: quel gage te donnerai-je? Elle dit: ton cachet, ton cordon et les bâtons que tu as à la main. Amen. Judas sikoyo akomi amoni mwasia mwana ne wana Tamar. Mais à reconnaître était tellement qu'atia ki beauté barou la lèvre atia makambunyo surtout mais azo bombo mwa ilonge. À reconnaître était. Sikoyo ya teli amoni kazandumba. Musalamwe banda kala ya kidumba. Hein? Ya kala donc le vieux métier du monde. Sikoyo l'air Judas atali albi ah petite ndeni niko tobim. Oh tobima tokende wapi otobima kaka. Changalar. Ah naza lar tabi ah mais so za lar te makamongo za kaka mbongo. Habité pardon tobim. Oh tobim na kutinda le on taba. Oh je vais t'envoyer un chevron. Ce qui n'a commis pas nanga kuna na kutinda le on taba munene tobim. Tellement que makamongo zambe da bane ko préparango. Tamara ibisi habité makambo ezala kaka lar sur place. Mais ce que na lar te ulubi ke bon le ko kende kutinda ngai ntaba ya munene. Mais preuve ni nezeri ko kutinda ngataba. Il faut pesa ngagage loko mo boye na sima na maboko pour que lero koma kuna lero ko ina ngata bwana ngasiko na zwelo kwa na zongisa. Ah mais bon sikoyo ngaza larte sikoyo eloko inango na kupesa yo. Habite na moni oza na caché na yo tampon na yo okotikala ngango na moni po oza na bâton obuni ba mikro banoko tamla na kamwa bâton pesa otikala nga bâton na yo na moni po oza na singa cordon na yo otikala nga biloko misato. Na kondima nga tobimi na yo comme ça dans une semaine lero kotitela nga taba. Comme ça, na subiloko na zongiseli yo. Boyoki, Judas pe andimi abi bon, ça va promesate. Zoa caché, pesa Tamar. Zoa bâton, pesa Tamar. Zoa cordon, pesa Tamar. Papa tokei. Il le lui donna, puis il alla vers elle et elle devint enceinte de lui. Waouh! Leri babimika kambala moko wana, Tamare azizemi. Bitoko ezalaka kambala moko, oh te ezalaka kambala moko pa wapi? Bala moko na pese me côté. Te me côté ka bala bibale. Ze me côté ka bala moko combien? Moko. Musu swa nezala ka ba divertissement. Ah bazol ba ka babimi na ye tambar bala moko boyo azizemi. Zemi ya nani ya beau père. Zambe Zambe suka ni avancé yo. Parce que tambar azoli ga azo zemi ya mwana na ye. Ya zo boyo ko pese mwana. Zambe albi yo fanda. Parce que aboyo kopesa mwana ngai sikoyo na kopesa yo tata nde na kopesa sikoyo apeso zemi nde sikoyo zamba seli scenario wana Judas ye moko azoleka wana aluli Tamar babimina ye bana moko wana azizemi zemi ya nani ya papa ye moko chibindi papa tokeye. Elle s'éleva et s'en alla. Elle ôta son voile et remit ses habits de veuve. Bomoni ayeko longa siko voile wana a remettre bilambane ya veuve. Moi siko muto a reconnaître ezate. Na moni to kende wana parce que na moni papa na sika parce que na moni tango ezokoka. Fanda na yo. Le soleil siko ezandenge nini? Le soleil ezandenge siko yo Tamar a remettre siko bilambane ya veuve. Judas aketi akomi kuna. Azumwana ne amusala. Zoanta ba munene yangoyo. Kende na victoire. Okomona mwasi moko ya ndumba zaliwana. Pesa yentaba oyo, akopesa o caché na ngai, akopesa bâton na cordon na tikake pa na ye, oye na ngai. OK. Wana zwintaba. Inde tina victoire. Luka prostituée azate. Tuna bato me ndumba moko boya zalaka babi. Ah ndumba. To tikala komona ndumba wate.
atuni batu nyonso ndumba te ndumba moko boye mokolo moko boye azalaka il y a une semaine habité et pas na biso en ndumba azalaka te. Pourquoi? Parce que boyebi que Tamar alongolaki bilamba veuve amisali ndumba mais azalaka ndumba te ayi kozongisa bilamba ni ya veuve moi pe muto a reconnaître ezate bayebisi nde kwani babite awa ndumba azalaka te asali nini ye pas jusqu'oyo bantaba wana azonge pa Jida na kekule na victoire na luki ndumba na tuni ata mutu moko te na tuni mutu atate ndumba wana azate. C'est vrai, hein, c'est oluki na tuni. Ah bon, to sala nini? Bon, soki abungi na ye bon, ngana tindaki na taba esili fanda na yo afandi. Sima ya misanza misatu. Zemi yakola kate. Zemi bibi boye pa Tamar. Batu ba moni hey! Tamar azwisemi. Nana ngo apesi esemi. Awa mibeko ezeli ke soki mwasi azwisemi ya kindobo bo ifo to bomaye. Ye ifala zela mubabwana na ye kuna epa ya Jida. Tala sikoyo azwisemi. Likambo zalawa likombo na ye liwa on doit la tuer. Bakangi Tamar. Babisi batu nyonso tu boya lelo tokoboma mutu moko asali kindumba mwasi wana azala ki veuve ifala zela mobali na ye botala makambo ye kosala azwisemi tosala nini toboma ye ale mutu so azo mabanga batu nyonso tu libanga nakalezala kindengo wana batie mutu wana bakobambo mabanga ata 500 okukufa kaka sur place na mabanga mukili mobimba baye na victoire wana mwasango wapi ye bacheka na katikati wana bozana mabanga tozana mabanga na Jida pe ateli mwana ba konzinyo sto bateli mwana il faut to bomaye pourquoi asali kindumba ye wana zana zemi boz après batala kaka boy Tamar asali mustapi boy nini mais na mboko yo mibeko libaka ke ava bobo mamutu boko pe kutunda ye pe mutu aloba esa boy te abi oui esa mibeko na mboko ezande wana bakoki ko boma mutu te ba condamner te sans que bo pesa ye parole ye pe aloba avant akufa. Bon, allez, loba mbangu to litobo mai, loba mbangu, allez, loba. Teka munini ngolo. Abize mon kana zanango Kolo nango ezali kolo caché oyo. Ezali kolo cordon oyo. Ezali kolo bâton oyo. Oh, ya solo caché caché ba kominini. Muto aye pesa na no caché. Baye bazui caché. Kombo ya nani ayo? Na caché ba komi Jida. Wow! Mais à la kisi bâton. Mais bâton batel comme bâton. Oh. Bâton ya Jida. Papa Jida wapi bâton na yo. Nazana ngote mais oh. Mais yango yo combien wa ndenge nini. Mais batali cordon. Oh. Mais cordon et papa Jida eza ya yote. Et combien pas Tamara ndenge nini. Donc yondo pesi ezemi. Loba ni sus. Tamara kotima yo oh batu baserine babite ndenge likambo ezali boye Tamara azamu konsto kubumba yete Jida to kubumba yete sikoyo totika kaka mwaswana mwa to boma ye ezate butike kaka abota bomoni ndenge nini vengeance ensemble bomoni ndenge famba sali bomoni ndenge nzamba se venger avenger nani avenger Tamara yo pe yeba. Qu'est-ce qu'il a fait? Qu'est-ce qui a fait que Mbala Moko Kaka? Babi mana Jida Zoazem, Tamara Zoazem. Ça c'est l'affaire de Dieu. O ezali kaka nzambe. Na kosuki sapona kolobabo pona moni ere koki. Les zemi ya Tamara koti. Tamar sima ya sanza mine 9 mois aboti. Aboti nini? Aboti mapasi. Aboti mapasi. Mwana liboso abimi si musapi boy. Bala mo boy azong si musapi. Yami bale ndeko de ay ko bima siko pa mama na ye. Ba pese kombona ni pere. Aboti mapasa bwana mwana ay ko bima kombona na ni pere. Boy bi pere wana zanani. Pere wana zali enceinte ya Jésus. Yango bolubaka boyo kakatolubaka chaque fois tolubi, c'est-à-dire pere wana abota tel. Ayeko bota Boaz ayeko bota na Ruth bayeko bota ti Salomo bayeko bota ti teyeko mona na oyeko bota Joseph obalobaka ça papa ya Jésus. Bien sûr biso mo bana nzambe to bike Joseph aza papa ya Jésus te azali nzambe mais Joseph nde couple dans lequel Marie abotaki
Yangwana baloba que bon, azali ancêtre à Jésus. Nous devons se comprendre. Jésus a Zanzambe. On a utilisé seulement Marie. Même Marie a Zanzambe était. On a utilisé Marie pour que abotama. Mais semence, Marie a tiré la cause de semence à Joseph. Joseph a écrit que Marie après que botama ya Yesu. Parce que Marie a écrit que botama après Jésus. Mais avant Jésus a botama, Joseph a tiré la cause de Marie. Alors, Père Wana Skonde a dit ancêtre. Ce qu'on a dit qu'on lignait à Jésus, Bobani comme Matamatatiti, Bokoman na David, David Bokomi na Salomon, Bokomi Ti, Bokoman na Joseph. Joseph Wana Nani, Tolba Papa ya Jésus. Ça signifie quoi? Jésus, Kobotamaneza Bikam. Jésus, Aibotami na famille Wana. Pona kola kisake, Zambe, na famille même à taille prostituée, na famille à taille babola, Zamba Botama dans une étave. Place Biboele ezali, place Bankouso ezali. C'est ça. Nous sommes abotami na katwana pour la kisaka zali nzam. Pour na kisaka yo muto zali lelo zo souffrir. Yeba ke lobi ko souffrir te. Yo muto lelo zana problème. Yeba ke lendemain no zandeng mususu. Zambe avanjaka. Zambe atelemaka. Zambe abikisaka. C'est ce Jésus là on gagne tant que lelo. Pour na komekana en matière alliance. Ya liboso. Alliance respecter alliance. Ata au signer alliance na diable, on a l'objet respectant. Ce qu'on respectant côté Zamba côté lema. Zamba côté lema. Botala Zamba akangisi mai, akangisi pluie et betité. Le colère a nini, le colère ya alliance Josué a signé na Bagaboït. Or alliance au basigné na Moyibi, batwana basala qui ruse. Bien que basali ruse. Mais Zamba a moni ruse, c'est-à-dire que bossi qui contrat. Mais Zamba to signé baboko saki bisabi, bossi contrat. Lorsqu'on va respecter le contrat de Saoul avec Pedro Banana 7. Au signer contrat na mout, convention na mout. En tout cas, compléter, accomplir le contrat. Ce qu'on complète en côté, des problèmes que vous avez dans la vie. Amen. Tu peux utiliser ça, ma beaucoup. Donc, ça, il y a quelques deux intentions à prier. Pongonga et Céline. Donc, au téléma. Tout le monde dit que vie à Israël est bloquée par passé à Israël. Et l'exini. Makambo basala ki Josué na bagabaonite. Makambo anende kosala que famille ne kota ki na mboka. Bisonyo surtout tozalaka na habitude ya kobosa na que c'est le passé qui fait l'avenir. Ce que mutulelo azana musala ki toka zo sala c'est parce que à mon qui passe na université. Le passé là des autres c'est l'avenir là lelo ezala bien. Le passé fait l'avenir. Mutazo tangate lelo avenir na yo ekozala bien tout pourquoi parce que tangate. Donc passé ezo sala l'avenir. Tout le monde que ba israélien vit na bango kangama ki famille pourquoi parce que ba bosana ki passé makambo Jésus a salek. Yangwana les loyo ozana vie peut-être les agneaux kanyo que zo tambolate. Yeba que vie ozo vivre les lo. Ezali en partie dit par votre passé. Est-ce que passé na yo osalaki ndengeni? Qu'est-ce que tu as fait dans le passé où ezo salaka vie ozo tambolate les lo bien te? David a mona kindengwan atuna kinzam. Zamba yebisanga yi famille ne koti na mboka. Na sala nini pour peuple na ba vivre bien. Zamba yebisie. Bozomo na pasi parce que bobomaki ba gabawonite. Yo pe ozape na droit kutuna zamba. Zamba pourquoi vie n'engage aucun de boy? Et là, vous salate. Moussala peut-être moussalate. Mais ma promotion te. Bongo te. Et là, vous dites que na salle dans le passé. Où est-ce que na zomo na passe oyo? David a tourné 15 ans. Zambe pas yeko ya nolaye. Ko ebise que non. Et c'est le pour bomaki bagaba onite. Ndesi ko baké ko réparer. Mais yo, soko tuni zambe te. Soko zamba ebisote. Oko vivre kaka ndengwa na ngulungulu. O ebite lokoni ne bloka vie na yo. Peut-être dans le passé. Oko takinda kwa nganga. Ganga ebiso que non olingi misolo taka na 10 francs to chawa to sala bogoza biso misolo misolo mongo pesa ke wana oli yo zo misolo belé de kanga vina yo de ko mongo boito délivrer ki a mikoleleki de ko aza jeune fille alingi mobile mongo bazalaki na ya ensemble bazo vivre de ko na ce qui pas promettre qui est fiancé super de ko masa lingaki mobile wana balaye peut-être mobile azo mona izo hésiter talent de ko moi soyo akepa ya mama guérisseuse. A commis qu'on a
na mama na yoki ke yo obalisaka ngana balisaka nanga likamoni o nazana mbai nangai komone Crispin mais il faut aya kopesa mbongo il faut mais na moni vraiment ne tezo simate na lingi vraiment aya abanangai Guérisseur awi bisaka non sans problème wana problème amuke siko na sala nini botala Guérisseur nganga ba Guérisseur baza banganga ba mama wana ba mama bikudu wana botala sikoyo azokende sikoyo koyibisa yeke bon memelanga yi liputa memelanga yi na nguba mobeso ndekoyo akeyi ndekumwaso akeyi amemi liputa nganga soka linga bomo mwana no akoyibiso teke pesa mwana no na bomaye akoyibiso ke yelanga yi liki batu basosola kate soka linga bomba tata na mama nano akoyibiso teke pesanga papa na pesanga mama te akoyibiso ke pesanga dra pembe aibi ke dra pembe ne bachaka batu bakufa donc babongo la kande botala Guérisseur azotu na mama abi de commencer abi yelanga liputa moi ça zo sur la teke na mabala ba pesa kande liputa ezali ezo représenter libal azo yebate ke eloko azo pesa wana sende libala na ye azo liputa akeko pesa ndeko Guérisseur yakana nguba ipena nguba apesi Guérisseur sko azo bise boy makabona zoloba mwana mwasi moko mutazoloba ngo aw na église na biso kaka bazo sale délivrance na papa na biso nani frère Benjamin lera abaluki na se maboku bazo imposer yo nani esprit ko ebandi koloba na kati na ye le respect ke koloba to vandi sinte ko mwasi makambo salam kindenge nini o esprit azoloba ke yo kene ko pese le buta abandi pe ko raconter kaka ninga na zo bise bino boyo kaka pe qu'est-ce qui se passe sikoyo amemi nguba nganga Guérisseur azo bise boy nazo tumba sikoyo nguba oyo ti ekozika lele kozika ekubana kubibisa sikoyo milinga sikoyo okucha zolono na kata milinga wana obandi siko kobelela Crispin yaka yakobala ngai na milinga wana yaka yakobala ngai yaka yakobala oyoki ofungola misu bolo bakandenga wana ça va yaka yakobala mwana mwasa minguba Guérisseur wana sikoyo apelisi moto sikoyo ngubu wana ziki ebandi kubisa milinga ya kuzika wana sikoyo abandi ko sala boy yaka yakobala ngai yaka azuli puta pesa esile OK ça va esile okomana sikoyo lobina loba yakobala akei mwana mwasa akei liboso ndekombali wana abana kubenga ata na telefone ata ko solo banda wana akomi ennemi numéro 1 atikala jamais komona ye batikala jamais kobala ye eri wana bazo sala ba cérémonie wana ndenganga jusqu'au espia celibat ya makasi nde atie na kati siko ya mwana mwasi wana libalo yake nde kuruka wana nde siko babomaki davantage et pas Guérisseur nganga za eloko kopesa te bandeko nganga kutikala kopesa eloko te ezali ruse amen tokotele moto sambela siko isenge pa nzambe nzamba ala kisayo mabeni nango yo salaki eloko ni nango salamaki na kati ya vina yo o eseriki vina yo bloqué soki nzamba ala kisiyo okoyeba ndenge nda ko reparango senga grâce ya nzambe vraiment grâce à nzambe ndenge David a senga pa nzambe yo pe sambela nzamba peso grâce ala kisayo to sambeli na kombo na Yesu Kristo. Kolo Yesu yo mwana na Nzambe yo nde mitema ya basantu etalelaka bayaki na yo bazongaki pamba te Yes. papa malamu oyebolata pasi ya bana ozali moko oyo aza na makoki ya kopesa biyano na baike na mbala moko oh Yesu yo papa malamu Yesu ekimelo na ngai Yesu misoli na ngetangi oh Yesu nakomi na suka yo. Lisolo ngona nani
moto akokokoma te pasi na motema biso mote koma ndenge nini naleli lokola Yohane na Patmos nandalinginga alongolanga pasi oyo naleli pangosanga baya biso Yesu mwana Nzambe motema na ngai eleli na yo nayebi ozali kolo Elija ya basantu nyonso motema na ngai Yesu motema epona seyo Yesu na ngai yokono ya bomoi mokozi na nayebi ozali Amen. Amen. Au ce qui grâce pas Nzambe, Nzambe a révélé yo. Denga révélé qui David que ezali alliance wana débloquer vina bino. Mais sikoyo ce qui vino ezali bloqué, ce que lokomoko bozo sala, c'est que vous allez peut-être lokomoko mutumoko azali quelque part en tête de se plaindre. Tomonika ya Tamar, nana venger Tamar, ezali Nzambe yemoko. Nzambe ko venger pour ne likamoko bo salaki oya bien te osalaki pas ndeko. Ce qu'il faut c'est la grâce pas Nzambe. Et nous que zo bloqué fina yo. Et nous que zo biseli kona. Ezali peut-être lokomoko yo sala peut-être robosana. Peut-être koko yebate. Oyebi que Nzambe a révélé yo bien sûr, mais ce que c'est pas sa grâce Nzambe a limbisa yo. Nzambe a tenir compte na ngete. Nzambe a effacé parce que nous ko zo vivre lelo eza vengeance ya Nzambe. Eza vengeance ya Nzambe. Denge et nous connaissons Judas vivre vengeance ya Nzambe pas Tamar. Nzambe aza ko venger Tamar. Dès ce que selemi ke bon, au lieu ce koyo mwana ya Judas abota na Tamar. Ye moko de Judas ayiko kokubisa ke me pas Tamar. Vengeance ya Nzambe. Il faut que senga grâce pas Nzambe. Kolba ke Nzambe limisangai. Na sali mabe. Bakambo ebele na sali na mususu na bosani. Mais ce qui vit na ngai ezali bloqué parce que yo moko Nzambe de ozo venger muto anonga na sali mabe ayoka yo mawa. Ce qui Nzambe ayokeli yo mawa te vie no ekozala ndenge nini. Ce qui famille si la tête David alingaka vivre ndenge nini. Il faut mawana Nzambe ayokela yo. To sambeli na kombo na Yesu Kristo senga mawana Nzambe alimbisa yo onyo so sali. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Bisoli na ngai pape tangi mingo na Bible pona ngai bilaka esili tonine na kangi osiku mongo mweka okingai kikayo nalingi nayeba nini sopekisa yo osala soki pe lisumu loba na tubela popasi oyo nazokoka lisusu te soki pe ya baboti tope bakoko na ngai bate kulusu bakiloso baki mpo na ngai tout est accompli maloba na yo boni yanga likambo yesu ezangi solution mosali oyo apangusaka pinzoli na miso boba kolela basili kobungisa baninga osali oyo apangusaka pinzoli na miso boba kolela basili kobungisa baninga osali Amen. Nzambe apambola bino kovanda. Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Oh Père,